Fabregas aleki de esika. Oyebi ke emamba yaka babenga bama ya sika, babangisa bango. Bino bokoma Héritier koma ma ya kala ti. Akoma ma ya kala. Bazolakele mabe. Loba biso te tosoutenaka yo, loba biso te. Nzembo liboso oyo oyemba na vie na yo, esala yo, ebimiso oyo nostalgie, oyemba na Ferre Gola. Loba tolakisa ye masoko. Oh! Ah. Héritier, tolakisa yo masoko. Omoi lisoko nzungu nde eyindaka. Tolakisa ngo sikoyo Héritier. Oh. Donc ye pozwa, donc ye amoni ndeti Stade des Martyrs po abeta ngo, ye fa osenga bagaulois pardon. Tozokende, toleki ye. Eloko mpe boma ye eza kozala impola vers Ferre Gola to kozala impola vers bagaulois. Ah bon? Oui. Tala sikoyo baoyemba ye na Héritier, parce que nomona sikoyo kote na biso ke Fabregas aza na maturité musicale ke Héritier. Tala, nalobi namona mpasi nanga ndenge ezokola kaka yo ozalaki. Akei. Oyo ya ngai. Nobima libanda fort. Héritier pema ya koyemba na Ferre. Na Ferre Gola. Donc nandima te, respect wana Fabregas aza. Mais Héritier bazalaka na respect, alobi. Omoni bato oyo Oh, bazwi diplôme na dike malendika. respecte. Olobi? Bato oyo bazwi diplôme na kimokolo bazalaka respecte, autodidacte. Kota na Omoni ete olobaka baFally baza baantivaleur ya musique ya Congo. Moto oyo aFally aza antivaleur ya musique ya Congo. Fally aza moto ayaki koboma musique ya Congo. Heureusement que Justin Nies aza wana. Mais soki elongwe na studio, okomi su ti na concert wana, ekomi kindoki. Oh! Neti oyo Fally asala ekomi siko kindoki vraiment. Donc baFally bazoyokisa Congo soni. Donc bato baretenir Fally, c'est un faux chanteur. Banda mokili ebanda ntina ndenge ekufa, Fally akotikala faux chanteur. Asalaka oyo Fally asalaka na opeti ya bosalaka mpo section na balabala. Joyeux anniversaire na Igwe ya Noël Nyama et puis joyeux anniversaire na Héritier Watanabe. Héritier non, abeta concert le 25, tozofete wana. Concert à stade ya Héritier eleka le 25. Namoni, tomoni te place afete anniversaire nango, mais nga na souhaité. Omoni, nga nayebi ye bien. Motema esukaka ye soki obetika mama concert wana. Oh! Eza mauvais souvenir. Oh! Malamu bofinga ye. Na olinga te. Olinga Héritier afete mokongo parce que eza accident oyo eboma bato ebele musicalement. Mais non, eza quand même, eza concert. Concert oyo ememi lelo na échec. Makasi. Oh! Oyo ememi na échec totalement. Nga na osenga na Ferre parce que makambo Ferre osala, baconcert omo okokisama. Parce que alobaki barideau éliminé, banini, bapiaka éliminé. Tomona mpe résultat, tomona na Côte d'Ivoire atie rideau te, asali piaka te. Ferre, tosengi na mpe prochain concert aloba ototine éliminé. Oh! Oui papa, ezala maloba Ferre eza pouvoir, ekokisama. De soki alobi onga Fally atiki ototine. Akotika yango. Amoni, tala ekalaki ye na Côte d'Ivoire, tala ta concert na Côte d'Ivoire te, concert ya kala mingi te. Oh papa, baimage. Voix ezobima te, akomotala. Akomota micro, aosignale, akomotya bo aosignale, namonaki yango. Kaka na émission oyo, nous allons parler sur affaire musique ya Congo, niveau ya respect bamusicien biso ya Congo bazalaki nango na libanda. Est ce que eza kaka to esili? Nani aza koimpose, kosimpose mpo respect ya bachanteur na biso ezonga na mboka libanda? Est ce que eza Wera, eza Fally, eza Ferre, eza JB to eza nani? Et puis à la fin, nous allons parler sur Badive oyo asali troisième émission pour dire que concert wana fo ezala kaka. Mais tomonaki bandeko na biso tu babimi, bamosaka bango tu balobi concert wana ekoki kozala te. Nous allons parler pour clôturer notre émission. Na kati émission oyo, tokolobela Ferre Gola, Jésus de nuance, bientôt Paris La Défense Arena. Nous allons parler dans cette émission. Mais avant de commencer, je salue tout le monde, napesi babonne année. Balobi na ye moko oyo tozobenga mère de mère, mama ya bamama, Gloria Efile, étoile filante, mwana mwasi aboya lisumu. Merci na yo. Mikono obandaka na basi. Donc nde nabandaki na mama Nadine Tshala, napesi Gloria Efile, étoile filante, mwana mwasi aboya lisumu. Napesi Bakumbi Mwape Christelle, mon ami de tous les temps, de tous les jours, Kamaaja Kati, hein, makopa de makopa, merci na yo. Merci na Tracy Mwape, ya yo yango wana. Sans oublier Peter Mapendo, le boss depuis Canada, ya Bob Zatara, le roi, ya yo yango wana. Sam Kunku, le nécessaire, papa bio ya mama Aimé Kunku, ba bonne année na bino, ba bonne année na fils Yanga, l'homme depuis Sidaf. Là je vois Bodrik Makasong depuis Paris, merci na yo. Merci na Fabrice Lombolo, Lombolo ya ba Fabrice. Peter Pemba, Peter Pemba depuis Belgique, merci na yo. Merci ba YouTube alingaka l'homme seul dans un corset, Ngwabiri. L'homme saint dans un corset, moto moko bopeto. Ayebi lisumu te. Te, ata soko moke te. En tout cas, bonne année, bonne année, bonne année. Voilà, bonne année vraiment na bato tout. Balanda biso na combat ya cage. Bacombattant na bacombattante, bonne année na bino, bonne année na mama. Nadine Ntiala. Mama motema malamu, poche ekaukaka te, bonne année na yo, na bapeti na palin, famille mobimba ya yo, mama Nadine Ntiala, bonne année na bango. Pourquoi pas bonne année na inspecteur Die Mbelu. Kanda. Bonne année na yo. Architecte Bénédicte Mananga, bonne année na yo. Leve Sam. Kunku, le nécessaire. Ya mama. Me Kunku, voilà. Bonne année na yo, bonne année na bato tout oyo balingaka Ngwabira. En tout cas, boza ebele. Maya otangatanga ebele eza. Ya Bob. Zatara. Le roi, mokonzi ya mboka. Toza na yo. Ve toza na yo, toyebi ke tokofete bien, tokolia mikuwa. Bukuta mpena mokuwa soso wana, parce que El Roi aza na Kine. Toyebi ke makambo ozala vraiment bien makasi. Leve Ngando Maleli, bambote na yo kote ozali. En tout cas, bato baza ebele ebele oyo balingaka biso, Bagaulois, Bagauloise oyo balingaka biso mpe. Bonne année na papa Hervé. Ouais, bonne année na papa Hervé. Équipe mobimba ya 2025 ezala mpena année lisusu oyo kosala makambo oyo ekolekela mito ya bato. Papa Hervé Ferregola, Bilanga Makofi, bonne année na DG Polo, bonne année na ya Christian Ngali, voilà, bonne année na yo, bonne année na nani lisusu nakokopesa kuna, bureau mobimba ya Ferre. Ya bureau mobimba ya Ferre. Chouchou de gola gola ya bachuchu. Ya Guilhem Apakala. Ya Guilhem Apakala, oui, ya Guilhem Apakala, voilà. Moto mo bopeto, merci, merci. Merci, l'homme c'est na costume, hein. Te, lelo na kaka na costume, donc oza ya bonne année. Basupporte kaka. Ya bonne année. Obi. Ya bonne année. Te, oyo moto aponelaki nga, besenga lelo olatango na émission, eza Tracy Mwape. Ah, ok. Ah, Tracy Mwape que je salue, Tracy Mwape. Yaka si mama Nadine sala moto atindelo ya bonne année. Mama Nadine ya bonne année na ye te. Ah, c'est que oui. Donc bamare mpe babonane na bato tu balandaka biso na komba ya cage. Balobi depuis Lwanda, mwasi Nzambe, balobi Jos la Gauloise depuis Lwanda, napesi yo babonane na yo. Frida Bulu, mwasi Nzambe na Brazzaville, ya papa Mohamed, babonane na bino. Pourquoi pas mpe napesa babonane na Sylvie Mondali de Lix, Sylvie Mondali de Lix, babon séjour na Kinshasa, babonane na yo. Napesi mpe babonane na Amida Eshuka depuis Turquie. Boza tellement ebele. Piste 1, mauvais Pharaon Amadia, babonane na yo. Balobi ka piste 1 toujours mauvais. Makoso. Darel, Darel, napesi yo bambote. Situation makoso, moto yebi yango, eza Dan Bilongo, mais likolo ndika aza na bacontre. Dani Bilongo, mona pe te mosala na kilime, toyebi. Toyebi te. Aza bacontre, ipare aza bacontre te ebele, mpo mikolo aza mpenza te. Tokende nango. Fils aîné, fils aîné. Fils aîné, tala moto babenga fils aîné. Donc merci na yo, partagez toujours, yango wana nde mosala fils aîné. Donc voilà, et puis il faut pas oublier Eliane la Douce. Elle est douce comme Fali. Ah, elobelo. Voilà, merci na bato to bazotala biso. Elle est une fille, hein, mais elle est douce comme un garçon. Comme... Non, un garçon, elle est doux comme une fille. Bafrançais na yo, nga nazokoka en tout cas yo oye. Atianga trouble entre azokoka su te, aye mabe. Parlons maintenant de journée ya le 25. Tolobela journée outi koleka le 25, po lobi awa le premier 2020, 2025 ekoti, mais tolobela nanu journée le 25, journée ya esengo. Tomonaki ya Noël afeta anniversaire na ye. Joyeux anniversaire na Igwe ya Noël Nyama, et puis joyeux anniversaire na Héritier Watanabe. Héritier non, abeta concert le 25, tozofete wana. Te, concert à stade ya Héritier eleka le 25. Namoni, tomoni te place afeta anniversaire nango, mais nga na souhaité. Omoni, nga nayebi ye bien, motema esukaka ye so bobetika mama concert wana. Oh. Eza mauvais souvenir. Makuli bofinga ye. Oh. Malamu ku bofinga ye. Boloba mamba concert wana. Ah bon? Eza mauvais souvenir ya vie na ye. Donc na minute ata akufeli papa, ata akufeli mama, Aza na souci souci koleka concert wana. Oh. Eh, yo ozolamusa ngo keba ya si ya koma ah, oh. Voilà. Concert de la honte. Eh. Ouais. Est-ce na yo c'est pepe, est-ce yo mokolo sala peut-être so sala accident bo fete mokolo ngo. Non, non, non. Parce que Na olinga te. olinga tia fete mokolo point parce que eza accident oyo eboma bato ebele musicalement. Mais non, Eza pe eloko- quand même eza eza pe concert. Concert oyo ememeli yo na échec. Makasi. Oh. Oyo ememeli na échec totalement. Miss Lolo, je te salue. Ah, Miss Lolo. Nazolanda biso en direct émission. Miss Lolo, Madame Sibolo. Babonane na yo. Babonane na yo maman Miss Lolo, babonane na yo, voilà. Donc moi je ne pense pas eza mokolo accident a fêté yango, je ne pense pas. Donc eza concert moko oyo eza parmi ba biloko ya honte oyo toza na mboka, toza ba poste de la honte, toza pe concert de la honte, concert Eza nini? wana. Concert de la honte. Honte. Après nde toza ya soni. Ya mabe. Donc échec oyo pena Wera, esika Wera abimisaka, apesaka koma mwana wenze. Oh. Oh, Wera. Ah, Wera nde mokolo. Wera na concert na kota tina stade. Atala ba. Atala ba- Yotola ça. Campagne na Denis Lesou du bien. Obi? Campagne na Denis Lesou du bien. Ah, donc campagne Denis c'est concert héritier. Papa, wana concert moko pe otala mpenza boye. Nayebi te soki tala yango ba matin nzembo akomi atonda Nzambe. Souvent ebimaka kuna. Papa, niveau bato baotala combat kati kutu eza bato ebele koleka concert wana. Oui, po biso tozokende ba 12K, ba 20K, tozokende toleki ye. Eloko mpe eboma ye ezaki kozala impoli vers Ferre Gola mpe kozala impoli vers Bagaulois. Ah bon? Oui. Donc yango wana ekata concert wana. Esala boye parce que lelo Bagaulois ba partout, papa. Voilà. Biso ba Bagaulois topesaka album oyo epesaki motu makasi, abetaka soki miage mi démon biso. Mais na moment wana il fallait azala bien na Bagaulois, yango azwa réussite oyo réussite ya bien. Mais loko azalaki mpoli, yango mona réussite yango wana kozela te héritier fête le 25 wana te, afete bakisali na beta ya ba 200 personnes avec 200 invitations ya ba Pullman ya banini wana, otika kofete moto abeta ngo kaka kofete na Werrason. Oyebi eloko Bagaulois basala ye? Oyebi soki oswani na mama na bino to na koko na bino, oyebi eloko basala? Basani. Babalwaka na nsima. Bazolakele mabe. Loba biso te tosoutenaka yo, loba biso te nzembo liboso oyo oyemba na vie na yo esala yo ebimiso oyo nostalgie oyemba na Ferre Gola, loba tolakisa ye masoko. Oh, ah bon, ça langage. Noki nzoto esali nga malili. Nalobi liboko. Héritier, tolakisa yo masoko, omoi lisoko nzungu nde eyindaka, tolakisa ngo sikoyo héritier. Donc ye pozwa, donc ye mo ndeti Stade de Martyr po abeta ngo, ye fa osenga Bagaulois pardon. Ah bon? Zelo omona maestro na osala. Omona maestro fa bo zelo omona. Le 15 mai. Ye po abeta nde azolobaki obandela kobeta Stade de Martyr, il faut asenga Bagaulois pardon po eza ana daa na se ya malédiction. Masoko ya mikolo so balakisi yango ezalaka déjà mabe. Olobi? Masoko ya mikolo so balakisi ezalaka déjà mabe. Puis en plus babi alakela mabe otielika na bato. Na bato. Avant bamartine wana nokangama mingi na bajibe. Bajibe, bawera. Yomoni bana akangama sino bango. Rien. Ata depuis que héritier atanga koma jibe ya monoko ne. Atanga lisu te. Atanga mpona soni ya mosusu abike Wera azalaka reconnaissant, papa so naza na bese ayelinga rechaud, so naza na bese ayelinga mwinda, yomoni akangama sino ya jibe. Na mombongo atie ntongo. Mpona nini? Fo kozala babi luka kimia na moto amona mo liboso na yo. Voilà. Ntango ayaki mama misika to abanda carrière solo, ayaki na deux personnes bona baka majorité, mais moto oyo alingaki ya respecte mingi eza deux personnes, ezalaki Fabregas, ezalaki Ferre Gola. Oh. Oui. Héritier a respecté Fabregas. Ferre, je peux accepter. Politesse ne surtout mpona Fabregas, yango epesa barésultat ya bongo ya bastade de Martyr. Or aza age eza nanu, aa na carrière molai, so fa aluka soigne moment yango oyo, aluka soigne yango. Moni yombo ya Congo emema ntina basale ya poto. Mpona nini natake Ferre, naloba na Ferre boye, nawela na Ferre boye? Sikoyo moto owela na ye osundolo biloko nyonso. Fabregas aza mpe na Stade de Martyr nde bolobi wana, invité spécial Ferre Gola, Jésus de nuance. Est ce que Bagola bokotondisa na mai awa Stade de Martyr ya Fabregas? 80 000 places. Po tomonaki na Stade de Martyr ya Ferre, ntango Fabregas agangi, est ce que ba villageois baza? Toyoki ba villageois bagangi. 80 000 places wana, totika Fabregas na place ya 1000 places. Botie ya 1000 places. Bavillageois. Bavillageois. Mais tosengi bayaka 1000. Bayaka 1000. Batia zosia to po ascenseur pa mayesu, bayaka 1000. Po ye mpe bato nde bayaki mpena. Oui, bavillageois baza, oui, bagangaki, oui. Bamatia mpe babanda. Donc totike bavillageois, tolingaka bino makasi. Tikaya. Tolinga mino makasi, totika mino ka place ya 1000 place boye. Donc toyebi boza ebele, boyepena. Mais boyaka 1000, biso bagaulois. HM Prod. Bocomprendre force ya bagaulois, voilà. Omoi bagaulois tolinga bato baka barespect. Toya mpona respect. Fabrigas, toya mpona respect. Fabrigas. Fabrigas aloba boye, Ferre Gola abengisaka ye ere aye na baémission, alobi mbala liboso nayoka Ferre Gola, po basera baFerre Gola bango bazala te. Natala Ferre Gola na TV, nayoka Ferre Gola, même komona ye kozala ne podium na ngai honneur, omona. Tala respect. Wana Fabrigas aza déjà, Fabrigas aza n'importe qui tala musique. Eza fe mutu ayembela ya mado, eza fe mutu ayembela etenga, mais au moins kaza. Eza fe mutu abimisela ye bina file. Rien. Eza mutu abimisela Ibrator. Non, Bekam. Bekam, mais abi eza honneur ya koyemba na Ferre. Na Ferre Gola, donc nandima te respect wana Fabrigas aza. Mais héritier bazalaka na respect, alobi. Omoni bato oyo olobi. Bato oyo bazwi diplôme na kimokolo bazalaka respecté, autodidacte. Kota na baquartier, otala bamikolo. Voilà, merci na batutu bazolanda biso. Bocomprendre, toza awa le 15 oyo, Fabrigas aza na mai, Fabrigas aza na Zénith de Paris. Ntango azolongwa Zénith de Paris, azokita Stade de Martyr. Toza wana vraiment, Christian de Compte, Papa S, hein, toza wana promotion, voilà. Matika Songo Kaskas. Mon papa. Solola kuna déjà malamu, combat ya cage eza wa promotion, voilà. Bosolola pena combat cage eza mpona tobanda promotion ya maestro, ekosala bien makasi. Ngai nazosenga, voilà. Venez, venez m'aider. Mwana comédien mpe. Comédien, nazokufa lokola. Voilà, ngai naosenga na bavillageois, bamoureux ya bonne musique, bokende na page ya Fabrigas, boyoka comédien, vous allez me donner raison. Bino moko bozonga, boya mpena na combat cage, bokomi l'homme ozalaki na raison. C'est le meilleur chanson na kati ya album wana, comédien. Si boyoki yango, bokodécouvrir banzembo. Omona niveau bazokabola. Abeti musique rumba pure depuis kakiei te. Te, namoni bazwaki temps olanda dynastie. Dadi LBG, Dadi LBG. Bazwaki, ondire bazwaki temps otala mpena dynastie ya kolanda bamélodie ya dynastie, makambo eza dynastie yango, c'est ça. Depuis azwi, aye na eloko ya dynastie ya bakisa yango, namoni esango siko eloko ezangaki chemin de la malédiction, yango oyo. Oh, nde boyokela libomo, bayebi bango mibale na chemin de la croix enani, chemin de la gloire, olobi. Non, na niveau no ya chant. Te, te, wana na boyi makambo ya chant oyo. Fabrigas aleki de oyebi ke bango bayaka, babenga bango ya sika, babangisa bango. Bino ekiti akoma ma ya kala ti. Akoma ma ya kala. Ma ya kala yo, problème ya kala, ma ya sika, otambola nango. Lina, lina, lina. Mais nayoki, nalanda héritier alobi baFabrigas bazalaki ba deuxième seconde main ya Déplique, anga tiakaki na bango. Mais toyebi ke nzembo ya Diego Musique, moto ayembango Fabrigas ntango baye. Nalobi boye, bango nde bayeki kotia souffle epa Werrason na bazongisi Wenge. Eza Déplique, Café Room. Fabrigas. Yoka nzembo ya Diego Musique. Tala soki baoyemba ye na héritier, parti omona siko kote nayebi soki Fabrigas aza na maturité musicale ke héritier. Tala, nalobi namona mpasi nanga ndenge ezokola kaka, yo ozalaki. Akei. Oyo ya ngai. Obima libanda fort. Héritier pema abandela 4 fois kote wana na studio. Toyebi makambo. Voilà. Donc baFabrigas baki na va moko boye oyo batia mpena Werrason mpena, donc amelima ya pio, apemi. En pleine émission, je suis en pleine émission, voilà, je suis en pleine émission. Donc Werrason, héritier aza na niveau chate so. Voilà. Chemin de malédiction oyo wana otali na album ya Les Inséparables, osatiki bachanteur nde bayembi, nde bazoyemba. Belle mélodie. Héritier faka tala bango comme ça, à comprendre ke baninga babeti nde ninga mpe nakende. Atala nde dynastie, parce que nini, 3 semaines yango, ocomprendre soso mpe mayeso. E comédien. Boye nde eza, balandaka eloko ya bien. Voilà. Oyebi nga na bango na bana liboso na nzembo ya Fabrice Kitamfu. Voilà. Après bana okoma na Venez, sikoyo na comédien. Omataka kaka. Nakokufa lokola. Alobi nazokufa lokola comédien, azokufa, bino bokanisa oseka, bokozanga ngai. Charlie Chaplin, nani? Louis de Funès. Louis de Funès. Mais même nani, nani, Joe oyo akufaki awa, Molière. Molière mpe akufa sur scène, asali lokola akufaki mpe. Mais akufi. Eloko esepelisi ngai na vocal moko wana, babi nasali confusion, naopakola zazu, nakanisa o mafuta. En tout cas, toyebisa yebisa de Connex. Yakisa de Kone, papa S. Bato ya Déplique, nayebi ke nasola na Dadi Elbija, otala ere yango oyo bopusana déjà awa na Goma, tobanda déjà osala promotion nango, et surtout mayeso oza na concert ya monene. Na Stade de Martyr et puis na Zénith. Na Zénith, tobanda déjà promotion. Ekosala bien, voilà, toshite. Actuellement, émission oyo eleki komba. Eza te. Oyo amoni esali epasi, je m'en fous, amidiembika, asala ata komba boxe, ata ya MMA. Ata komba ya nini? Yo yebisa biso actuellement, tala bato bopesaka batrophée boya. Ata komba sa nini? Ata komba ya nini, ya lâcherai pas, sala nango, biso ya kuna te. Voilà, tosolola rapidement makambo oyebi, makambo ya koyemba. Déplique aleki Héritier, Fabregas aleki Héritier mosika. Yango nakoti sikoyo affaire oyo ya musique ya Congo, bike bamusicien ya Congo, il paraît nde toto pomo alobaka. Tosili valeur libanda likolo ya autotune. Touti kolanda La Fouine wana mpena, nafandi calme mpo tolobela yango bien. La Fouine adéclaré, alobi un chanteur mpo ya kobeta concert, obeta live, il faut oyeba déjà koyemba. Okoki kosalela jamais autotune sur scène na concert, jamais. Donc moto oyo osala autotune sur scène, c'est que aza faux chanteur. Mais tolanda biso mbale, biso nyonso tu tomona Fally na bandongo mpena chez yo oyo moto ozoyambanga bien. Tomona Fally aloba autotune sur scène. Lelo nayeli bango autotune sur scène na baséquence, akumisa yango. Est ce que eza normal? Eza kofingisa musique ya Congo te? Omoni, ete tolobaka baFally baza baantivaleur ya musique ya Congo. Moto lokola Fally aza antivaleur ya musique ya Congo. Fally aza moto ayaki koboma musique ya Congo. Heureusement que Justin Nies aza wana. Bato ebele baniongaka mpona Papa Wemba. Soki ozongisi baimage ya kala, alela. Alela. C'est trop machine, trop machine. Banini donc. Wa biso toyebule na musique, baotie machine. Voilà, et puis Fallait asala erreur, abenga autotune appareil, mais or eza logiciel, eza appareil te. To mingimingi basala yango mpe eza na befio esalaka na bastudio, na bato oyo basalaka mingi. Bafausse note na studio, bademi-ton bakoma te. Bakotiela yango mo neti nga na chanteur te, bakokende na studio. Basala nde mpona babiso. Mpona babiso, nake nasali autotune, tout ça. Mais soki elongwe na studio, okomi su ti na concert wana, ekomi kindoki. Oh. Neti oFally asala, ekomi souvent kindoki vraiment. Donc baFally bazoyokisa Congo soni. Zwa neti barappeur kuna nde bakosala baautotune. Mais rappeur sikoyo azoloba ya kosala autotune te. Akosala yango te parce que eza ya bafaux faux chanteur. Donc bato baretenir, Fally c'est un faux chanteur. Banda mokili ebanda ntina ndenge ekufa, Fally akotikala faux chanteur. Comment ntango olandi émission ya La Fouine, esalaki yo ndeni? Bon, moni soki ezalaki peut-être les amis de Combat Calme, tolobaki yango, bango babaki towana maîtrise ya makambo yango te, biso toyembaka te boye boye boye, totini to boyembi boye te. Ntango nalandi La Fouine wana, nandimelaki mbala moko te, parce que mokonzi ya mboka aliaka matoi mibale, alaka litoi moko te. Nabi moto azoloba si ototi, aloba makasi lokola ayebi nyonso, baza nao nani. Nakoti na biographie na makambo nde ya La Fouine, baclasse atanga, banini atanga, atangela même mpo bamisia biso yaka talent, abimi mama wa bando oyemba ko ya succès. Normalement La Fouine oyo nga alandelaki, omona mpenza atanga na bauniversité oyo ya musique. Ok, ezaka akoyeba pratique, ayebi na théorie. Na théorie, voilà. Eloko oyo eza mpona boye, eloko oyo eza mpona boye, ou bien bato mosusu baya kocontredire ke mosusu bamema antivaleur, bamema yango esika epesaka valeur. Ntango nalandi biloko na bi te, moto oyo azoba te, seke mama oyo baza na maîtrise nango. Mais okomona ke makambo oyo totine erene ntango musicien congolais moko asaleli. Asaleli, voilà, akomi baconcert ne tout na baparis, La Défense Arena, yango mindele baomona. Eza nango, eza utilisable quoi. Bautiliza yango, mais bautiliza yango na esika oyo esengeli. Eza lokola oyo Fally asalaka na autotune, ya lokola bosala rapport sexuel na balabala. Boke yango mosika. Eloko ya studio, eloko ya studio, bimisi yango na pene ya bato ndene. Après nakoyebisa bino mpe en réseau, nalobake Fally enregistré. Côté wana rapport sexuel ezalaka kobatama, yo bimisi. Mbwati ototi ezalaka na studio. Yo bimisi yango libanda. Poso bamine tomona bango nde so nalobi ya etondima, bato bayele so Bible tondima na bango ya maître, tondima évangile, parce que moto aloba mpe aza poso ape, mais seke ayeba na maîtrise na yango. Eloko eza mpona basala yango na studio, yo oye. Et puis insiste, alobi jamais ngai nakosalela yango, jamais. So oyaki Ferre, baye basala ye baémission ke moto alobi biloko toti wana eza bato bango base compara, toza bainternational na bango, baye barépondre ete. Au moins te bango bamonaka tozala na niveau lokwa peut-être na se ya Ferre, mpo tozalaka Ferre moto alobaka ngo, alobaki toti na kosalela te. Banga baya. Eza une fois belle vanga nini, mais soko la fouine oki barépondre la fouine soki te na ndongo ya nini. Nga na osenga na Ferre, parce que makambo Ferre osala baconcert omokokisama. Parce que alobaki barideau éliminé, banini bapiaka éliminé, tomona mpe résultat, tomona na Côte d'Ivoire atie rideau te, asali piaka te. Ferre tosengi na mpe prochain concert aloba totine éliminé. Oh. Oui papa, ezala maloba Ferre eza pouvoir, ekokisama. De soki alobi onga Fally atiki totine. Akotika yango, amoni tala ekalaki ye na Côte d'Ivoire, tala ta concert Côte d'Ivoire te, concert ya kala mingi te. Oh papa, baimage eza, nayebi vo ebima te, akomota micro, aosignale, akomota bo aosignale, namonaki yango. Eloko mo elinga ere andoloba baseka succès. Nayebi mama 50 sur scène, nayebi ke ere epasoli bango mitu. Oza liboma neti mpe nakolanda nana kolanda totine yango wana, lafuna ye eza ya ba faux chanteur. Rappeur kutu oyo bango bakosala yango, mais abi ye jamais. Mais bomoni te ke musique na biso, bamusicien na biso bakiti na eloko ya bongo ntango la fouine? Non, je suis en train de parler vérité. Fally mpe aza musicien congolais. Soki album tie bantia soka zéro totine. Mais basala yango na studio, mais basaleli yango même Ferre na studio, malgré totine basala na studio. Asalela yango te. Ferre soki asala so totine, seke bamachine nyonso wana ekopanza. Ferre aleki na totine na puissance, osala yango ototine nde fo esalela Ferre. Oh, donc kala mingi te bakozwa Ferre, bazwi voix na ye, babaloli yango totune. Voilà, merci na bato batali biso. Tokomi na biso na suka émission. Tozali kuna belo tolobela nzembo ya Osibande, mais tokolobela yango na à la prochaine na émission ezoya. Comédien eza wana vraiment. Baetu balingaka Fabrigas, bokota na page na ye Villanova, bolamuka, bokota na page ya Fabrigas, bokuta comédien eza wana, venez m'aider eza wana, banzembo ya kitoko, surtout comédien eza nzembo etienga singa na kingo mama na clip. Merci, merci na fa, merci vraiment. Ozolesa musique ya Congo, tolingaka nde boye. Mot de la fin par rapport à bato to balandi biso. Mot de la fin, éliminer séquence scène autotune. Autotune éliminé. Avant Ferre Gola to biso da. Papa. Voilà. Moso basaka rêve, bana droit lelo baleka basala Ferre merci na mamo Ferre asali, parce que batenaki guerre, mais nzoka nde boteli bango fui, mais so basala erreur tokobalola nzembo wana, baototine, barideau pamba pamba revenir. Tokozongisa, bazongisa bapianga nango. Ezonga nango. Donc ça veut dire voilà. Gola aza sauveur ya musique ya Congo. Ferre Gola lelo tosambelaka mpona ye, tokotaka bachaîne de prière mpona ye, ndeti babonane boye, toyeli ye mpe baaction de grâce. Voilà, baaction de grâce. Oyeli baaction de grâce parce que aza moto azobunda mpona musique ya Congo. Congo aza na mosala ebele, atala bamatias, atala baozias, atala banani kuna, ya otala lisusu mambo bototina baFally, atala ya barideau, alongi na ya bapiaka etika sikoyo. Ferre Gola alongi na ye, alongi na ye. Barideau, Ferre Gola le padre. Alongi na ye, alongi na ye, alongi asali piaka te na Côte d'Ivoire. En tout cas, bofélicitaka Ferre Gola. Bon, nga na suki na nga, merci na na lini tsala, merci na levé sam kuku le nécessaire. Je sais, papa Bio. Papa Bio, mongo yango oyo tokokende na demi finale. Te, finale déjà yango, demi finale ezalaki Noël, sikoyo toke na finale. Na finale, donc bosala eloko wana ekosala vraiment kitoko makasi na bato ti bolingaka biso, inspecteur Diembelo. Bambote na yo, Chouchou de Gaulois. Babonane na bato tu balinga Chou de Gaulois, bato tu balinga komba ya cage. Donc babote na bino, babonane na bino, le Vesa Mkunku, meilleur couple de toute l'année ya mama Mekuku. Babonane na bino, Hélène la Douce, Gift Service Fondation. Fondation. Bonane na surtout Ndate Lex, babonane na yo. Bato tu balinga Chou de Gaulois, Angelou, Angelos, mama na Gloriana na Ilange, babonane na yo quoi. Voilà, babonane na bino, babonane na batutu na ngai. Sisa kaka awawa, tosisi na biso question moko eza boye, eza question kisongisongi. Tosisi question kisongisongi, bato bayoka te na ngai. Natuna soki babisiko oyo La Fouine nayemba na Fally, Fally ondima? Fally akobanga, aboya. Moto aboyi oyo totuni, seki ekota te. Ngai alingi nanga te, benga ya Ferre. Yayembaka so totuni, boyemba bino mibale, ale. Mpona sukisa nanga, Fally so babili yayemba nde na miso na yo lomse ndenge awelela mpo ayebika oganye obeto dada oyo ayebi oyemba no te. Tala tina, ale, tokutani mbala ya nsima, sikolo azangi te. Bye bye.